Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Ndaya tena ngani mumbande. Mukuluza kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Kongo ya mwenika. Ndaya tena ngani mumbande. Wana vita kukongo. Wana vita kukongo. Kongo ya mwenika. Ndaya tena ngani mumbande. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Ya mwenika. Ndaya tena ngani mumbande. Kande kukongo. Kande kukongo. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Et voilà, vraiment, batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, matondo mingi na bino banso na ndenge bozali solo vraiment na biso na après-midi ya lelo. Pambate, lelo ezali mokolo mwa lomingo mama batata bandeko. Mokolo mwa zomi na mitano, sanza ya sambo, mobu ya koto mibale na zomi na mwambi. Bongo tokomi solo penda na ngonga ya zomi na mine na miniti tukumine na mibale. Elingi koloba ete ngonga ya mibale na miniti tukumine na mibale ya sima nzanga. Alors, bama batata bandeko, balandi ya Congo bololo, en tout cas, ba yenge na bino banso, ba mbote pe balosako na bino banso, bama batata bandeko. Toye lisusu en tout cas, na mokolo mwa lelo, parce que occasion et permettre biso to kwa koya, bama batata bandeko, tango occasion et permettre biso, esenge to kwa koya, pona ete to kokasoro penda kosola, pona to galvaniser la foule, bama batata bandeko, pona ko balayer le kuta de gauche à droite, ou isa solo penda en tout cas, ko régner na kati ya communauté ya biso, bama batata bandeko. Alors donc voilà, et toya kapona ko pesa en tout cas, les messages à les grands maîtres au moment dans semi, na ba oyo peut-être bazwaki connaissance nango te po te bakwa kozwa solo penda connaissance nango mama batata bandeko. Donc na mokolo mwa lelo, en tout cas, celui ya ba Congolais toza kokoba mama batata bandeko parce que tokendaki na archive ya les grands maîtres au moment dans semi, toke ko récupérer solo penda en tout cas Congolais to kuna, Congolais to 62, mama batata bandeko, et ce que zali koloba solo penda le déserteur ya ba poche d'attache. Nani wana zali déserteur ya poche d'attache na ye. Déserteur à poche d'attache, c'est-à-dire moto oya kimi esika oyo ba koko na ye, ba tika ki ye, ba tinda ki ye kwa kobotama pona ete akoka kosunga, kosalisa, kobunda pe kotonga esika wana batinda ki ye bama tata bandeko pamba te toyaka par hasard ete tango tokutaka molimo tozwaka mokano
ete tokei kobotama na esika songolo mpona ete tokoka solo mpenza antuka kotia bwanya mpe mayele na biso mpona ete tokoka kotombola esika wana ezali kobeba. Alors donc voilà, tokolobela likambo yango bama batata bandeko, parceke bandeko bayebi te bamonaka yango lokola plaisir ya kolongwa solo mpenza na eteni ya mabele, ozokende na eteni ya mabele ya bandeko mosusu kuna ozokokende koseme desordre. Alors ezali malamu te, ezali kozanga koyeba yango wana esalaka ete tokanisaka ke totikaka bisika ya biso mpo tokenda na bisika ya bato mosusu mpe soki tokomi kuna toke kotia desordre, tomemi lisusu desordre mama batata bandeko, parce que mateya ezalaki te, mateya ezali te. Yango wana bandeko bazo komona yango ke ezali plaisir ya kolongwa esika oyo obotamaki mpona kokenda na bisika mosusu mpe kokenda koseme desordre. Lelo en tout cas tokosula solo mpenza en tout cas kati ya Congo detu wana 62 ndenge le grand maître ameki solo mpenza kolimbola solo mpenza na esika oyo mpona ete tokoka solo mpenza kozwa bwanya mpe mayele, parce que na epoke meme ya babelge babundaki likambo oyo ya exode rural, c'est-à-dire que bato batikaka baprovince na bango d'origine te mpona kokenda na baprovince mosusu mpona kosala exode rural kotia desordre na bisika mosusu bama batata bandeko. Yango wana en tout cas le grand maître abeteli yango lisusu sete, yango tokomeka kosulula yango lelo. Alors na liboso ke tokenda kuna na Congo dietu tokomeka koparafe toujours bama batata bandeko na likambo oyo etali solo mpenza en tout cas pasteur oyo abimi mpona kocreye association na ye epai wapi mpona ete akoka kobenda bato bakoka kokota na esika na ye ya association na ye oyo acreye pasteur abachristianize bien sûr bama batata bandeko. Alors il fallait donc kodiabolize mbundu dia Congo oyo ezali instrument ya kwatule ndo bama batata bandeko, epai wapi ya diaboliser tout en disant que mbundu dia Congo ezali donc mouvement oyo ezangi bolingo etc. tokoya ko démontrer comment est-ce que christianisme oyo azali na kati epai wapi ye azali pasteur ya banzambe ya bapaya, toko démontrer ndenge nini le christianisme eza kote ya bolingo te, kasi ezali l'incarnation n'est-ce pas ya division, ezali l'incarnation n'est-ce pas ya violence bama batata bandeko bana lisanga tima toko démontrer toko lakisa yango bama batata bandeko bongo tokolakisa ndenge nini bundu dia Congo ndenge ezali koteya bolingo, parce que yango ezali koteya nzambe oyo ya solo solo ya biso bama batata bandeko oyo bakoko na biso babandaki solo mpenza kosambela bama batata bandeko bana lisanga antimati. Voilà oyo wana ezali moi point oyo tokomeka kosoulever lisusu mpona korépondre n'est-ce pas série ya baréponse tokopesa solo mpenza na pasteur charlatan bama batata bandeko bana lisanga antimati. Alors donc liboso ke tokoka kokoma kuna tokomeka nano koparafe likambo etali politique ya mboka bama batata bandeko epa wapi boyoki sango ete Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, donc mwana tuti rwandais oyo aza na kati na bokonzi na biso illégalement, donc autaki kosala remaniement ya ba élément terroriste na kati ya mboka oyo bango ndeko baza kobenga mapinga ce sont pas des mapinga ce sont les éléments terroristes oyo bazali aki na cause ya Hippolyte Kanambe ye moko, parce que ye moko moto afaçonné bango, parce que ye moko alobaki ke ayaki po ete akoka kotransformer le peuple congolais. Alors donc akoki kotransformer le peuple congolais te bama tata bandeko, kotransformer le peuple congolais cela veut dire quoi bama tata bandeko, akuti le peuple congolais donc bato bazali na po bangi ya nzambe ya pongo tulendo, bato oyo bakendaka koboma kosupa makila pamba pamba te ya ekilamo ya tata nzambe, kasi ya ye solo pena tuka na molimo oyo ya kosupa makila ya bana Congo, ya koterroriser le peuple congolais, ya installer l'organisation terroriste qu'on appelle ANR dirigée par Kalunda Motob alias Kalev. Alors ya alingaki ete ba congolais bakoka kokota na cette organisation terroriste bakoma ba terroriste balataka ba kamikaze pona ete bakeda solo pena en tout cas bomaka bato de gauche à droite mama tata bandeko. Sino na tango oyo bana ya Congo babi non biso tozali bana ya nzambe, bana ya Congo, alors tokoki kokota na mosala wana ya terrorisme te, et voilà Hippolyte Kanambe abi alingaki kotransformer biso donc tokoma ba terroriste. Et voilà mama tata bandeko bana lisanga antimati azwi kaka mwa petit groupe ya ye oyo akoti alati bango uniforme ya mapinga mabiso,
donc ba terroriste wana yango wana omoni asali remaniement na mokolo mwalobi bamama batata bandeko mpona kochanger en tout cas d'un terroriste à un autre na esika songolo na esika pakala bamama batata bandeko. Donc voilà, Etumba Ouazalaki, donc représentant yaye ya terrorisme na kati ya Congo, a longoli, a déplacé, a remplacé par un autre terroriste Ouazali na no konite na bamindele bamama batata bandeko na kombo ya mbala cc donc ye wana akomi na esika wana ya Etumba bamama batata bandeko. Etumba akomi conseiller yaye ya Hippolyte Kanambe, conseiller terroriste ya Hippolyte Kanambe bamama batata bandeko bana lisanga antimati. Alors pourquoi tous ces remaniements ya ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe asali yango pona ni parce que azako se préparer déjà na un coup d'état donc mokolo mwa mardi et par rapport tango ye a annoncer ce coup d'état, alors de façon que ba peuple tango ba kotomboka de façon que ba élément ya sika wana po ba ko mater peuple na biso mama tata bandeko. Mais le peuple congolais aza déterminé. Aza déterminé parce que alobi non assez c'est assez. Alors esengeli to se débarrasser na moto. Alors donc mama tata bandeko soro Hippolyte Kanambe zali ko traîner ye na ba réunion surtout à Kinshasa mama tata bandeko pour être appuyé le prix plus fort ya ma benyo surtout asali na kati ya mboka wana. Parce que na mobeko ya tata Nzambe lobi na biso lobi na mobeko ya tata Nzambe ezali na mobeko oyo Nzambe ya ba christianiser ya pasteur Charaton na kolobela esikoyo te ndenge lobi ete en tout cas soki monguna abeti yo mbata na litama ya gauche pesa litama ya droite po ke akoka konika lisusu po soka bukaki mino na litama ya gauche te po abuka ngo malamu na litama ya droite. Alors donc na mobeko ya Nzambe na biso ya bakoko na biso ya Seigneur na Congo ezali cela veut dire que ndenge toteami na kati na bundoli ya Congo ezali cela veut dire que dino na dino diso na diso, modino na dino diso na diso, c'est-à-dire liso na liso, mino na mino. Bama batata bandeko oya bomi na mopanga esengeli pe ye akoka ko kufobe na mopanga. Voilà la loi divine yango wana bama batata bandeko. O likambo pardon tolimbisa ye tolimbisa ba ennemi na biso ezalaka na mobeko ya tata Nzambe te. Oyo yo loni yango pe kaka yo kobuka. Comment yo loni madeso? Yo kene kobuka masango ezalaka te. Oloni madesu okobuka madesu, oloni masango okobuka masango. Yo oloni pona mosala no ya koterroriser peuple congolais, oloni no mosala c'est-à-dire ya ko détruire mboka ya Congo, yo oloni no mosala ya nini ya okosilisa bana ya mboka. Alors esengeli obuka yango, esengeli obuka yango oyo eza kozela yango wana bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà oyo information nakoki kopesa bino oyo ndenge Hippolyte Kanambe asali remaniement ya ba élément terroriste na ye na kati ya mboka. Alors toza ko s'attendre donc semaine prochaine na confrontation tout azimut, n'est-ce pas, entre bakolo Congo na bapaya wana baye kobebisa mboka na biso bamama batata bandeko. Qui vivra verra. Tokotala entre masango na mino nani oyo leki makasi bamama batata bandeko. Yo zali ndeke oye soso oye na kati ya mboka na biso esengeli opumbwa okopumbwa ya solo pe. Voilà mama batata bandeko na koki kopesa bino yango wana donc moi information ndenge mazali koleka solo pe na mboka ya Congo. Alors kuna na mboka ya Rwanda toyoki kuna donc ba affrontement ezali kosalema kuna soki rébellion euti soki na mboka ya Burundi tozwi na information sur te na yango mais naza kopesa bino selon ndenge bandeko na biso baza kopesa yango toujours na ba réseaux sociaux que donc confrontation eza kosalema kuna. Alors tomeka ko vérifier yango soki ezali vrai. Alors tokosenga na bandeko na biso oyo bazali mieux informé na yango bakoka kopesa biso solo pena information na kati na plateau ya Congo Bololo mpona ete tokoka solo kodiffuser yango malamu mpona bandeko ya mama batata bandeko bana lisanga atimati. Selon les informations biso tozwaki ezali ete donc rébellion wana ezali entre la frontière ya Congo na ya Rwanda. Alors baza koyebisa biso selon des informations biso tozwi awa donc ezali donc rébellion oyo ezali kouta na ngambo ya Burundi pe ezali ko linga kokota solo pena tuka na kati ya mboka ya Rwanda
Bama batata bandeko bana lisanga. Alors donc pona yango tokomeka ko vérifier les informations pour te to ko pesa bino yango d'une manière fiable. Voilà, biso to lingaka. En tout cas, information ezala vraiment fiable bama batata bandeko. Tala o to ko pesa bino yango wana, seulement moi information en bref, otoye na lombango pona to ko pesa bino yango wana bama batata bandeko. Alors, toko kenda na lombango penza pona ete to ko yanola nano na pasteur oyo charlatan oyo ateyaka bato bonzambe ya bapaya bama batata banda ye alobi akeli lingomba na ye akeli association na ye mpo ete ekoka kosangisa bakongo ce qui est vraiment très curieux bama batata bandeko bana lisanga timati acrée association na ye association ye acréé alors pour que mpona ye mpona ete association wana ezala na ampleur alors esengeli sikoyo kodiabolize bondo dia kongo. Alors bino bato ya bundu dia Congo bazali donc bato bazangi bolingo. Et pourtant alobi bango bato bazala na kati ya christianisme, c'est-à-dire ba christianiser bango nde bazala na bolingo. Tata bandeko ezali kamako kamo. Likamako kamo tata bandeko pamba te soki totali malamu, le christianisme est bâti na kati na mboka na biso dans la violence. Boyebi christianisme tange koteki na mboka na biso boyebi yango na violence na fimbo na mundoki bama batata bandeko bana sango po ete bakoko na biso bakwa kolata bonzambe wana bapaya elikaki pala na fimbo bama batata bandeko ko changer bakombo ya bandeko na biso na fimbo o ndenge bakombo bomoni boza ko vénérer yango lelo bakomba bapaya bozo vénérer yango lelo boyeba yango ke bakoko na biso bazwaki yango na ndenge ya fimbo. Alors, sikoyo, boye bisangai, soki, bonzambe wana, eza ko prêcher l'amour. Alors, soki to kei malamu, botala kaka, nzambe na bango, o bango basambe la ka na kombo ya Yahweh. Nzambe wana, azo yebisa na bana Israël, ke bakota kuna, na kati na Jerusalem, tango bakokuta bana wana, bakokuta mibali na bana, baboma mibali, baboma bana, kasi bazwa basi na bango, bazwa basi ya bato wana. Tala, nzambe na banga aza ko prêcher amour, ou bien aza ko prêcher donc violence na kati ya bato wana batata bando. Wana nzambe ya pasteur oyo boyebi komo na nga ngi kosala publicité ya te bama batata bandeko bana lisanga atimati. Wana pasteur oyo aluza koloba keno bango baza koteya bolingo pendant que nzambe na bango oyo basambelaka azali nzambe oyo azali koteya la violence azali koteya donc le terrorisme bama batata bandeko bana lisanga atimati. Yango monaki tango bakolon bayaki na nzambe yango epa na biso mpona kopesa na bakoko na biso bazelikaki toujours na nzela wana ya violence ya donc ya fimbo ya mundoki etc. Bama batata bandeko ba. Mais tandis que bondo dia Congo eza kote ya bolingo. Mpona nini eza kote ya bolingo? Parce que yango yebi nzambe oyo ezali oyo ya biso le seigneur à Congo oyo toza kote ya oyo le grand maître fondamental mazali kote ya batata bandeko. Ezali nzambe ya utopiki te oyo bayebi place azalaka te nzambe oyo le grand maître fondamental baza kote na kati ya bondo dia Congo ezali nzambe azali réel oyo azali vivant bama batata bandeko. Et puis oyo toyebi esika ya azali ezali nzambe ya pasteur oyo aye kosala association na ye mpo amoni kuna mabonzo eza kokota te alors esengeli kosala association ono ya bakongo mpo na ete akoka kozwa mosolo parce que kuna esika azali ki pasteur aza na bandimi te moyen bapesa ye mosolo ezali te bama batata bandeko bana esanga atimati. Alors mpo na nini kocréer association mosusu ya bakongo au moment que nous avons une association redoutable oyo tobengi bundu dia Congo. Bundu dia Congo eza kosangisa bakongo nyonso pe bana ya race bantu nyonso. Sikoyo kokenda kocréer association mosusu a part libanda ya bundu dia Congo ndengeni. Voilà bato ya distraction bato bakolanda pasteur oyo ezake parce que bango baza na kati ya distraction lokola bango lokola ye bama batata bandeko bana lisanga atimati.
Est-ce que vous n'avez pas entendu les grands maîtres azolobake mokongo nyonso tout et sikana ezali bundu dia Congo? Si vous avez créé et là on a soki ité ni mosi, je sais pas moi, ba ma batata bandeko ono ya ba Congo. Hein? Parce que moni ba Congo baza ko yeba te sika nini ya kokende parce que bazali ignorant et pourtant bazali sika ya kokende sika ya kobomba ma sika ya kobunda o babengi yango bundu dia Congo et ils ont un leader charismatique qu'on appelle Fumo Mwanda Nsemi. Hein? Ba tata bandeko bana lisanga atimati. Alors donc voilà ba tata bandeko et sengeli en tout cas to benda moto yo alongwa kobungisa bandeko na biso bango tata bandeko ya bakongo oyo baza koyeba teke place na bango eza na kati ya bundu ya Congo. Ok, bundu ya Congo ezali lisanga oyo eza kosangisa bango nyonso bango tata bandeko bana lisanga atimati. Alors ce sont les pasteurs charlatans kuna parce que mabonzi eza komona na te, alors il fallait ko créer eloko moko boye pona na kombo ya bakongo pour attirer bakongo na kati. Alors ce sont que des pasteurs au baza ko teka ba ame ya bato ba mama tata bandeko le grand maître salo bali kambo oyo ya ba pasteur oyo bayaka na kati la Congo pona kozwa milimo ya bandeko na biso pona ko kenango ko sala ngo commerce. Alors esengeli ko telemera yango, alors sans vergogne ba mama tata bandeko. Ndeko moko abenga lobi non mbuta oyebi en tout cas to sepe mingi na likambo yo lobi o telemeli pena pastero eza vraiment malamu mingi biso to bandaki koloba yango to bandaki kozala na moi hésitation tout simplement parce que le grand maître lobi to traité donc likambo na biso na ba réseaux sociaux tete le grand maître alobaki likambo ya bundu ya mayala tokoki ko traiter ba divergence ya biso ya parti politique ya bundu ya mayala na kati ya ba réseaux sociaux te. Alors donc s'il s'agit ya moto oyo aye pona ko bebisa image ya bundu ya Congo et sengeli ko répondre coup sur coup parce que mon kalobi donc mobeko ya tata nzambe ezali donc oyo akobuma na mopanga esengeli pe yake na kaka na mopanga pama ba tata mandeko bana lisanga atimati oye ko diaboliser l'instrument ya kwatulendo parce que pona likanisio ya mabe poko akozwa bato po ba kokota na mouvement na yo sali donc ozali qualifié comme un agent de ANR parce que ezali bato ya ANR bato nde baza ko diaboliser bundu dia Congo. Toute personne wa koya pona ko diaboliser bundu dia Congo directement azali un agent de ANR. Azali moto batindi ye na kalunda moto balese Kalev oyo moto batindi ye na Hippolyte Kanambe. Alors pona été akwa kozwa bato esengeli a passer par la voie wana ya ko diaboliser bundu dia Congo. Alors biso toza bato tozo mona na mosika toza ko détecter esengeli ko melisa bato ande mwana Congo bololo ama batata bandeko pona été akoka kozwa lo biko soka lingai ko sala bandeko mabe ekoka kozwa bango te ba batata bandeko. Donc c'était un loup alati kazaka ya meme. Alors donc azoko tirer bato po ba kwa koya na kombo ya bakongo po dévorer bango ba tata bandeko. Fungola miso fungola miso yo mokongo fungola miso oza na tina kokendaka na association mosusu te parce que oza déjà na association redoutable qu'on appelle bundu dia Congo bundu dia Congo qui veut dire lisanga na tata nzambe o eza ko sangisa tous les bakongo o eza ko mema bino na montagne ya sainteté ba ma tata bandeko pona ko mata na montagne ya sainteté pona ko changer comportement na bino pona ko changer lolenge na bino akotala mokili. Alors ce que yo kokenda pa un christianisé pasteur ou aza kote ya bino bonzambe pa pour akanga bino encore davantage et pourtant na héros ya verso ezali cela veut dire que ekeke oyo soro pena en tout cas tokoyeba bonzambe na biso pona ete tokoka soro pena kozwa l'indépendance spirituelle. Maintenant vous kimbanga za lobaki tokozwa indépendance spirituelle yango nde komema biso na indépendance politique et économique. Bon, indépendance spirituelle tokozwa nde ezali pona bonzambe ya bapaya. Eza bonzambe ya bapaya te, ezali bonzambe oya biso. E bonzambe oya biso na ye nango Fumo Mwanda Nsemi, eza wapi eza na kati ya bundu dia Congo. Mokanda mosanto na biso ezali wana na kati ya bundu dia Congo, komo nango Makongo. Comment yo promesse ba elaka ba pesaki na le grand maître Fumo Kimbangu
hein, que non, et c'est tozwa l'indépendance spirituelle, ou comme biso na indépendance politique, économique, yo siko oye, olobi ke o sangisa ba Congo, po o te akabango bonzambe ya bapaya, po to vanda to tikala kaka wana, ba Congo ba tikala kaka wana ba bima na bonzambe ya bapaya te, alors donc siko yo, po yo koma lu, oyo bomani na sima kasa ya poso ya meme, po olia bango, non. Esengeli biso bato oyo tozomona mwa mosika tomelisa yo Congo bololo po ete oyebake todetecte yo na misala wana ya mabe olingi kosala bamama batata bandeko bana lisanga na timati bakongo fungola miso wana besoin ya kokendaka na baassociation mosusu te parce que association ezali deja wana hein? Bundu dia Congo ezali deja wana hein? Bundu dia mayala na air politique oyo ezali l'incarnation ya bako bongo sikoyo bokenda iso bozoyenga yenganga mpo nani puna nini bozo yenga yengaka bozana eloko ya malamu ezali wana il suffit tout simplement botelemisa yango c'est tout bundu dia Congo aza na besoin na mbongo bien sûr bamama batata bandeko sikoyo bokokenda kopesa mbongo epai ya bato mosusu mpo nani hein? Parce que bolingi botika na biloko ya bachristianisé c'est ça le problème donc libération ya mboka ekoka koya te donc l'indépendance politique économique ekoka koya te donc bino bato boza kofrene libération Afrique centrale esengeli totelemela bino mama batata bando bona ntina kopesaka mbongo lisusu na bato ya ndenge wana te mbongo wana zwa pesa yango na bundu dia Congo soko oyebi te soko opesa yango wapi mbuta putu azali wana bocontacte ye soko oza na contribution no pesa yango kuna epai na yo mbuta banema azali wana na kabinda zwa contact na ye pesa mbongo parce que l'organisation eza na besoin na mbongo mpona kobunda bitumba oyo ya kokangola solo mpena en tout cas bakongo mpe kokangola katsopa ya kati mobimba bango tata bando ce n'est pas la peine bokende kolandaka bacharlatan ya ndenge wana baza na kombo ya bakongo baza koluka kozwa basensibilité na bino mpo ete bakoka solo mpena kotika bino solo mpena na colonisation spirituelle eza na ntina te bamama tata bandeko tokotelemela yango voilà oyo tokoki koyebisa bino concernant en tout cas le pasteur charlatan na organisation na association na asali soki limosi na kikongo ya kileta ok vrai kikongo eza na kati na bundu ya Congo voilà matondo mingi bamama batata bandeko bana lisanga timanti tokende na lombango mpona ete tokoka kopesa bino solo mpena en tout cas Congo dieto oyo le grand maître Fumumana Semi akomi Congo dieto numéro 62 numéro Congo dieto numéro tuku motoba na mibale elobi nini le Congo, la sagesse Congo enseigne qu'au ciel tout est ordonné. Lorsqu'un ange a été affecté au troisième ciel, il n'a pas le droit de quitter le troisième ciel et d'aller s'installer ailleurs. Faire cela est déserter son poste d'attache, donc désobéir l'ordre divin. Eza lokola oyo Yesu na bino bosambelaka te ke non batindaki ye na baipa ya bayuda alors bayuda baboyi ye alors asali na ye coup d'état alors ake epai na biso ezalaka te ezalaka te tala fumu kimbango batindaki ye na tata nzambe ya pungu tulendo na kati na katsopa ya kati bomoni asali mosala abundi mosala na ye kaka na kati ya katsopa ya kati ake nir part tina ndenge azongaki na mokili ya molimo alongi etumba na ye azongi na mokili ya molimo ake epai mosusu te fumu mandase mwana ye tala batrakaseri aza na yango tala batrakaseri azokutana na yango azobunda toujours sur place baaméricain babenga ye ke non yaka awa ozali epai na biso tomoni ozali vraiment un savant abi te ngai batinda ngai kuna na Ameriki te batinda ngai nde awa esengeli nabunda bitumba oyo tina komisa yango na suka yango nomoni aza sur place ata batrakaseri ya Hippolyte Kanambe na Kalunda Moto Valès Kalebe na organisation terroriste na bango aner baza koluka koelimine ye waya toujours sur place jusqu'à ce kolonga mission na ye voilà donc akoki jamais kokende pa mosusu parce que soki ake pa mosusu donc a désobéir ordre établi par Tata Nzambe ya Pungu Tulendo donc abimi un déserteur donc voilà tata bandeko le Bukongo na kati ya Bukongo eza koteya na baoyo bazwa litomba solo mpena kozala kati ya organisation wana tata bandeko ete na likolo nyonso tu ezali ordonné pamba te parce que soki bisimbi ange elima
obobengaka soit Elohim batindi ye na etage ya misato na mokili ya misato aza na droit ya kolongwa kuna na mokili ya misato te po ete akenda konsinstale epai mosusu akenda kovanda epai mosusu te ekoki kosalema te so yesu soki batindaki epai ya bayuda ata mikakatano ezwaki ye kuna akoki kolongwa kuna te po akende epai mosusu keno parceke baboyi ye kuna yango wana ake epai mosusu banoire bayambi ye te ekoki kosalema te wana adesobéir ordre établi par tata nzambe apongotolendo akoki kokenda te wana abimi ye déserteur déserteur ezalaka kaka na basoda te epai ya biso bato ndenge tobotana na wana tata bandeko obimi déserteur obuki mobeko ya tata nzambe. L'Afrique se débat dans des problèmes inextricables. Pour l'aider, le ciel lui envoie 30 savants, 30 grands cerveaux qui viennent naître en Afrique. Omoni Afrique eza na ba problème ebele. Ba problème tondi biso ebele ba mama tata bando. Alors pona kosunga Afrique po ete ekoka kolongwa na ba problème oyo ezali na yango yango wana omoni tata nzambe atinde ba savant bato ya mayele tuku misato e na bato ya mayele wana tuku misato baza koya kobotama na Afrique na kati ya Katiopa. Mosala nini bakoya kobotama na kati ya Katiopa na tata bandeko. À peine leurs études terminées, ces savants dont le poste d'attache est l'Afrique quittent ce continent et vont s'installer dans des pays industrialisés, soi-disant, pour des raisons de meilleures conditions de vie, de meilleures conditions de travail. Omoni siko batindi bango na kati Afrique po ete basunga Afrique se développer alors basavoir wana ntango basilisi baétude na bango basali nini babita nga na ovanda lisusu awa te parce que awa moyen ezali te awa nango kovivre te alors pour bango wana bakimi bakei na mokili mapoto mpo na koluka bakondition ya malamu ya kovivre kuna na mokili ya poto batiki baposte d'attache na bango batiki esika oyo batindaki bango po ete bakoka kodevelope yango. Pour le ciel qui les a envoyés en Afrique, ces messieurs sont des déserteurs qui ont abandonné leur poste d'attache. À cause d'eux, l'Afrique continuera à pleurer par manque de savants alors que le ciel les lui a déjà donné. Comment? Likolo na bango na ya bato ya mayele wana oyo bakimi esika na bango bakei bipai mosusu alors Katiopa ekomi kolela bana Katiopa bakomi kolela bakomi komona pasi à cause ya bato ya mayele oyo tata nzambe atindaki bango alors donc moyen sikoyo Katiopa ekoka kose développer ezali te alors parce que bato ya mayele oyo tata nzambe atindaki bango babimi na bango bakomi badeserteur bakei epai mosusu alors tala bana ya Katiopa bakomi na bango komona pasi kolela parce que baza lisusu na basavant te na bato ya mayele te bamama batata bandeko. Alors, les Bukongo enseignent qu'on ne vient jamais naître au hasard dans une tribu donnée, car chaque âme est envoyée naître expressement dans telle tribu, la nationalité, qui a cette terre ancestrale dans telle ou telle nation naturelle. Na Bukongo Bukongo ezali solo pena tuka lingoma na biso bamama batata bandeko yango ezali koloba na biso alobi ke elobi en tout cas moto ayaka kobotama na kati ya mokili par hasard te ayaka kobotama na kati na libota songolo par hasard te bamama batata bandeko parce que esengeli koyeba yango ete chaque elimo ya moto oyo batindi yango po ete ekoka ya kobotama na libota songolo batindaka yango d'une manière express kikenda kobotama na esika songolo kenda kobotama na nation naturelle songolo kenda kobotama na mabele ya bakoko songolo tata bandeko bolimisanga na koka na kotombola nano page tokoka kotanga yango malamu malamu tata bandeko bana lisanga te parce que ezali très très important po tosalaka makambo mosusu
sans koyeba mama tata bandeko. Alors tango toyebi hein tokoza isusu na difficulté te mama tata bandeko bana lisanga timati bolimbisi pona yango vraiment donc tomeka ko tombe la page pour to continuer solo pena en tout cas enseignement na biso oyo to memeli bino vraiment na après-midi ya lelo parce que ezali vraiment na bosenga na bandeko nyonso tu bakoka koyeba hein maye oyo mazali koleka na kati na mokili mwa biso bama batata bandeko. Donc voilà hein? Donc yango nomoni bayaka kobotama na kati ya province Songolo, province Pakala bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors donc to continuer sera pendant en tout cas voilà par un groupe d'anges chargé de naissance. Donc omoni batwana tango bayaka kobotama par hasard ete batindaka bango na mabisimbi oyo ozali chargé mpona ete eza na bisimbi oyo bazali chargé mpona naissance ya bato hein? Mateya oyo bokozwa yango na kati ya christianisme te kaka na kati ya bokongo ezali na baange oyo bazali chargé mpona naissance ya biso na kati ya mokili oyo. Alors bisimbi wana baange wana baelima wana baelimwe wana bango bachargeaka na mission wana ya kotinda moto songolo akenda kobota na esika pakala na libota songolo na libota pakala. Votre tribu, votre province d'origine est votre poste d'attache à partir duquel vous devez rayonner et donner votre don particulier à votre province d'abord, puis à votre pays, et enfin au monde entier si vous êtes une âme d'élite. Omoni, tango bokoya kobotama awa, bama tata bandeko, okoya kobotama na libota songolo, otobengi tribu, hein, obandeko batea bolizaka, oh so moto alobi kama tribune, oh non, c'est un tribaliste, mon Congo sa alobi kama tribune, oh babengi un tribaliste, non, te, moto na moto sengala défendre libota na ye, c'est tout à fait normal, bama batata bando, et sengé moto na moto défendre libota na ye, c'est-à-dire ezali nation naturelle na ye, et sengala défendre yango. Alors donc, au botami na kati ya libota wana, na kati ya province na yo d'origine, hein, ezali poste d'attache na yo, esika oyo batindi yo koka kobotama, oye wana par hasard, te oye na mission. Alors, nesika wana, à partir duquel, que oyo yo sikoyo okobanda sikoyo kobimisa potentialité na yo. Obotami wana na kati ya libota wana na kati na province na wana d'origine, pote okoka kobimisa soro penda potentialité na yo mama tata bandeko. Okoka kopesa nyonso oyo oyaki nango tata nzambe apesaki yo yango po ete okoka kosala mosala oyo oye na yango na kati na libota wana na kati ya province wana. Parce que oye na mission moko tout à fait particulière, je vais dire, oyo botami na esika wana po ete okoka ko rayonner yango, okoka ko tombola yango bama tata bandeko. Okobanda na na province na yo, hein? Après, okay, pona mboka na yo, hein? Na loba banya na libota na yo, na tribu na yo, na province na yo, pe pona okena yango sikoyo pona pays na yo, sika okokena nango sikoyo na mokili mobimba. Soko zali ame moko ya elite, soko zali vraiment moto atangamaki pona ete okwa kosala mission ya mokili mobimba ma tata bandeko. Fuyez votre province d'origine et allez s'installer anarchiquement ailleurs, c'est déserter votre poste d'attache et ainsi frustrer le plan du Seigneur à Congo pour vous-même et pour votre région qui va se mettre à reculer faute de bras et de cerveau pour développer cette région qui est votre État autonome, la terre de votre ethnie. Omoni, kokima soro penda province na d'origine. Yo kimi Équateur, yo kimi Congo central, yo kimi Bandundu, yo kimi Katanga, yo kimi Kasai, Sidia Kasai, yo kimi ba province na d'origine. En tout cas, et ok siko ko s'installer anarchiquement et pas mosusu au longue na Kasai, dans cette Kasai, yozo kena ko installer anarchiquement na Congo central, na Équateur, au longue na o kimi na yo province no
ya Kivu, ok, ko s'installer anarchiquement na Bandundu, na Congo central, na Équateur. En tout cas, ezali ko déserter poste d'attache na yo. Ezali ko déserter, oza déserter. Ozomona, na tango wana, sikoyo obandi sikoyo ko frustrer plan ya le Seigneur à Congo. Ya tata Nzambe apungu tolemdo, pona yo moko, et puis pona province na yo, oye pa wapi, eko banda sikoyo ko rekile. Eko rekile pona nini parce que bato na mayere bazali lisusu te, mboko ya kokota kubota zamba, otiki yango ala merci ya ba vautour, bakomi ko piller yango, faute ya nini, faute ya loboko ezali te, bato na mayere bazali te, pona ko développer région na yo, alors et pourtant ezali état autonome na yo. Bama batata bandeko, ezali mabele ya bakoko na batikelaki yo, me yo okimi oke na yo epai mosusu. Ezali osali likama monene na miso ya tata Nzambe pe na vraiment na miso ya bakoko na yo bama batata bandeko. Les déplacements anarchiques de la République d'un pays créé plutôt l'exode rural, les sans-terre et conflits sociaux. Omoni ko déplaçaka wana, ko tikaka mabeno ko kenaka mabere mosusu et ko créaka ba conflits sociaux. Parce que yo longwe na province na yo, o longwe na Équateur, yo parce que no ya République démocratique du Congo, ou yena ko s'installer na kati ya nini Congo central, bo tondisi Congo central, obi non so no ya République démocratique du Congo, ou ye tango yo sali ndenge wana, o memina balokota na yo, alors oye ko créer conflit na kati ya mboka wana yo kei bama tata bandeko. Donc, qui va travailler pour développer votre province d'origine? Si tout le monde chez vous quittait cette région et allait s'installer en Afrique du Sud, au Katanga, en Amérique, au Congo central ou en France. Si on a kotongela mboka na yo, nana kotongela yo province na yo, nana kotongela yo Équateur, nana kotongela yo Lisala Mbandaka, nana kotongela yo Kasai, nana kotongela yo Katanga, tango bino yo sotu bozo kima boke na Afrique du Sud, boke na France, boke na Congo central, bokimi mabe na bino abandonné. Ya mwana mwani na maman yo kombo bazaiba, okomona kutu mondele ya Mondibo ya nini ya Arabe akomi gouverneur kuna na province na ye azo occupé na ete ye mosana occupé ka gena bon voilà toza na République démocratique du Congo nga naza na Kinshasa ande pa na ngai voilà. Donc okoyoka ete ke a condamné acte wana ya barbarie wana bambororo baye ba envahir ete na ye ya province na ye d'origine, elle ne dit rien azo mona ngo normal bama tata bandeko. Donc ezali crime monene o le grand maître azo lamu sabato po bakoka kozwa conscience bama tata bandeko bana lisanga timanti. Le peuple a toujours besoin d'un chef, d'un guide, d'un leader, car dit la sagesse Congo. Moni peuple bato bazaka toujours na besoin na mokambi, moto akotambusa bango, moto aza ko éclairer bango, moto aza ko monisa bango, moto aza ko talisa bango, po ye chef azo mona musika. Na kati ya Afrique centrale biso toza na chance ya kozala na un leader, un leader teinté de la spiritualité. Ozo mona okula fumu manda asemi, ya azo mona makambo eza liboso pendant que biso tozo mona yango te. Aza ko alerter biso pendant que biso tozo mona te. Alors na kati ya mboka esenge boza na un leader bama tata bandeko bana lisanga atima. Alors ngai kamsaka ngai na mona ka ba Congo ba mona on dirait que bazali ofere bazana un leader te. Et pourtant ils ont un leader qui est d'abord Mokongo, un leader de Bakongo, et leader il y a les chefs saints il y a Afrique centrale. Siko bino bokenda ko se vagabondaka kolukaka bato mususu bayaka ko créer bino mwa ba association alokuta okenda se wana bazana marteau po ba boma bino nango
hein, et pourtant vous avez un leader là, ou aza ko défendre vos intérêts, hein, bino sikoyo bozo pesa mokongo. Moi que ça normal était. Alors un peuple doit avoir un leader teinté de la spiritualité. Wazo mwana musika pe aza ko alerter bino na makambo ya za ko mwana. Voilà, nous avons la chance en Afrique centrale d'avoir une personnalité lokola ba fumu manda semi bama batata bandeko bana lisanga atimati. Bato mosusu ba mabota mosusu bazo lobela yango te parce que bazo lobela fumu manda semi te parce que bazana o miso ko kangama. Miso efungwami nano te. Soki miso na bango efungwami lokola ya biso bambuta bopele bobala, hein? Et c'est fini. Tokomona te moto lokola Kalunda Motove yo auti na tribu barbare akwa ko meka ko zwa mwa misapi na ye ya makila sur le grand maître Fumanda Nsemi. Non, pas du tout. Parce que mabota mabiso ezo lala nano pongi. Miso zana wako kangama. Faut na bango te parce que bazo tanga pete. Heureusement que tu ko bousculer na kati na YouTube pour na ko faire transmettre le message à les grands maîtres. Bon grand nombre ya bato ba yeba kite ba komisiko ko yeba ba mama tata bandeko. Alors, Nkungu Wukondolo Ntwadisi Wenisa Bonso Mameme Makondo Mvugi. Un peuple sans leader est comme un troupeau sans berger, effectivement. Peuple sans kazangi leader. Azarokola, bangombe wazangi, berger na bango wa mawa tata bandeko. C'est pourquoi chaque intellectuel de la République démocratique du Congo qui est en vagabondage doit maintenant songer à rentrer chez lui dans sa province d'origine pour aller jouer son rôle de levier destiné à soulever la pâle, le peuple, c'est-à-dire jouer son rôle de berger de la population de son État autonome, berger en religion, je veux dire, en science et en politique. Comment? Yango wana en tout cas intellectuel union surtout na kati ya République démocratique du Congo. Et sengeli na ye atika ko se vagabonde. Hein? Abanda siko ko kanisa ko zonga epai na ye na mabela bakoko na ye na province d'origine na ye. Pona ete akenda ko sala mosala, hein? Ya kozala elisk paka oyo ezali destiné pona ete ko tombola solo penda en tout cas mboka na ye bama batata bandeko. Yango wana en tout cas, c'est-à-dire ngi koloba ete kosala mosala ya kozala mokambi esengeli kosala mosala ya kozala mokambi na kati ya mboka na yo pona ete okoka kosunga population na yo na kati état autonome na yo epa pi yo kozala solo mpenza mokambi ya lingomba, mokambi ya boyebi, mokambi ya politique. Bozomona tala bandeko na biso ya Kivu esengeli bazala na mokambi ya solo po basala défi na massacre ezali kosalema kuna na batata bandeko. Ngai nalandaki vidéo moko batindela ngai, mais je n'ai pas pu regarder cette vidéo bama batata bandeko parce que esali ngai vraiment ekoti nga kanda moko ya kosakana te. Il fallait nazwa kaka téléphone seulement bama batata bandeko nayotia kaka na matoi nayoka kaka ndenge bato yango baza koloba ndenge baza ko massacrer toute une famille, hein? Bazwi mwasi mama moko mama na bana misato bakei na bango bafizie bango bama batata bandeko baboki bango na mabulu. Vous vous rendez compte de cette barbarie? Alors donc chaque province omoni province ya Kivu esengeli ezala leader na bango oyo ya kodefendre bango oyo ya kodefendre ba intérêt na bango, pas au nom de la République démocratique du Congo. République démocratique du Congo esalemi par l'accident bama batata bandeko. Basali yango na ba vautour. Vous comprenez? Ezali donc ba mindelo moko ya ba miyibi. Basali yango ezala espace moko ya exploitation ya bapaya. Alors chacun de nous doit défendre sa province naturelle, défendre son peuple. Alors esenge chaque province a un leader na ye oyo et pas wapi ako défendre les intérêts de son peuple. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga atemate. En tout cas pona kosukisa bolimbisi na koka soro pena en tout cas comme d'habitude ko matisa soro pena page bama batata bandeko po ete tokoka kosukisa vraiment mateya kitoko oyo le grand maître Fumanda Nsemi apesi biso penda bama batata bandeko bana lisanga atemate.
C'est vraiment nécessaire. Hein? Pe kitoko mingi bama batata bandeko bana lisanga atimati kozala na connaissance boyebi oyo hein? Yango eza ko permettre eke bato bakoka solo mpenza kosala mosala mpenza ya kokangola mboka na biso bama batata bandeko. Alors, on va guider Bolembisi bama batata bandeko. Oui, ok, d'accord. Oui. Qui va guider la population de votre État autonome, votre province, dans le combat du développement? Si toute élite intellectuelle de votre État quitte votre région pour aller s'installer ailleurs, sikoyo na tango wana bino nyonso tu bokimi ba province na bino, hein? Boke na bino ko s'installer ailleurs. Alors sikoyo na tango wana nana ko guider population na yo, nana ko guider état autonome na yo, nana ko guider votre province na yo na kati ya bitumba oyo etali développement, parce que développement ezali etumba moko monene oyo epai wapi. En tout cas soki ba élite nyonso tu intellectuel bato na mayele nyonso tu ya état autonome na ba longwe na mboka na yo bake na bango ko s'installer epai mosusu. Bino bangala bokimi bato ya mayele bakimi Équateur, boke na bino ko s'installer epai mosusu, boke na bino ko vendre epai mosusu, nana kotonga Équateur, hein? Bino bangala bamongo bokimi pa na bino, nani akotongela bino ete na bino ya mabele? Oh non, parce que nous sommes en République démocratique du Congo, c'est la foutaise. Pama tata bano esengeli bino baimboka oyo bobotami na kati ya mabele wana boyebi mabele yango nde bokobunda mpona kotonga yango. Bongo bino bakongo bokimi Congo central, boke na bino ayer, hein? Sikoyo nana kotongela bino Congo central. Alors bato bakomi kozwa conscience mpona koyeba ete esengeli tovanda na kati na Congo central mpo totonga yango. Alors bango wana nde bazali bakolo mabele, donc barespecte mobeko ya tata nzambe. Me yo mwana Kasai okimi Kasai ta ndenge bokomi banomade, bokimi Kasai botiki yango vide, bapaya baye baza koremplace yango. Sikoyo nana kotongela bino Kasai, nana kodevelope bino Kasai, esengeli bobanda koyeba bokimi boke na Afrique du Sud, na boke na Canada, botondi na Congo central, botondi sikoyo na Bandundu, sikoyo bokimi mabele oyo bakoko batikalaki bino, nana kotonga yango na bitumba ya développement, nana ko développer province na bino. Ono ya République démocratique du Congo waya. On ne peut pas à la fois vouloir avoir un grand pays comme la République démocratique du Congo et en même temps vouloir fuir toutes les régions de la République démocratique du Congo pour aller s'entasser dans la plus petite province de la République démocratique du Congo. C'est vraiment anormal. Le développement harmonieux de la République démocratique du Congo exige le développement simultané de toutes ces régions. Voilà. Sikoyo. Na likambo oyo eza likambo moko oyo ke bato esengeli basosolo. Okoki te à la fois olobake non toza na bosenga ya kozala na mboka monene lokola République démocratique du Congo. Ndenge bato balobaka toza na un grand pays. En tout cas eza mawa. Et en même temps ozolobaka koza na un grand pays, en même temps oza koluka kokima province na yo d'origine, ozokenda na nde ko s'installer na moi province moko ya muke, par exemple lokola Congo central, boke ko s'installer kuna, boke ko s'entasser kuna, ko tonda kuna tata bando. Mais ekosala déséquilibre, mboka ngo pe ko bukana, hein? Soki okoti na bwato boke kaka ngambo moko, bwato ekodinda te, ekosala ni eperte d'équilibre edindi bamama tata bando. Eza malamu te, ezali vraiment anormal mama tata bandeko. Développement harmonieux ya mboka ya République démocratique du Congo eza kosenga développement simultané ya ba province nyonso. Esenge ba province nyonso tout ekota na bitumba na komba ya développement na yango nyonso simultanément. Ezali te ke Katanga eza kobunda musala ko développement, Équateur ezokoma nde gros village, Mbandaka ezokoma gros village.
hein ezali te ke Congo central eza kobunda mpo na développement na yango alors Kasai baza kovide yango na population ezokokoma gros village etc. Ce n'est pas bon. Alors développement il y a un grand pays local la République démocratique du Congo ezosenga donc le développement ya ba province nyonso tout d'une manière simultanée. Voilà a dit le grand maître Fumo Mwanda Nsemi. Voilà un leader visionnaire bama batata bandeko bana lisanga atimati oyo bandeko baza ko comprendre ata mukete bama batata bandeko bana lisanga atimati malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Donc voilà, on est allé congolais tout le grand maître Komaki donc na 1999 le 30 avril hein le 30 avril exactement 1999 yango na kendenge na bashivi ya le grand maître na ke kozwa solo pena en tout cas congolais to oyo po ete na kwa kotia yango likolo na mesa pona ete na pesa na baimboka bako kozwa connaissance na voilà matono mingi na bino banso ba mama tata bandeko esengo mingi na bino banso bolandi en tout cas soki vraiment bolandi matea oyo ekosunga pona ete to kwa ko développer mboka tala bapaya baza koreye na kati ya mboka na biso parce que tokimi ba poste d'attache na biso osomona et puis tozokoba kaka kokima eza malamu te en tout cas matondo mingi bamama batata bandeko voilà tozoba kokoba na série ya kopesa bino connaissance ya le grand maître Fumo Mwanda Nsemi. Et voilà bandeko na biso baza kosouffrir toujours na problème hémorroïde bo contacter biso ebele de façon que bokoka kozwa kisi oyo boza nango na bosenga ma tata bando soki namoni bozali ebele comme ça kopermettre tosala commande ekomela biso awa de façon que boza na facilité wana ya kozwa yango bama tata bando aussi longtemps que nazwi na commande ebele te moyen akoka solo mpena tuka kocommande kuna te ou bien à défaut bino moko bosali commande moto na moto asali commande na ye sur place kuna alors donc akozwa kisi oyo aza nango na bosenga bosabone vraiment massivement na kati ya Congo Bololo. Congo Bololo eza kote eza kopesa bino makanisi ya malamu ya développement ya kati ya katiopa ya kati mama tata bandeko. Bosabone massivement pe bokabola solo penda tuka ba video na biso na bandeko na biso banso po bakwa kozwa connaissance ya maye oyo tozali kopesa bino pamba te liboso bozalaki na yango te kasi sikoyo bokomi na yango tala ipapi boko fungula miso. Matondo mingi na bino banso, que le Seigneur Congo vous bénisse tous, bénisse Fumo Mwanda Nsemi, bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, Ibobo.